nasaleli yo kolo elukelinga makambo nazangi kimia esengo nanga ebongwani mawa papa olimbisanga papa yokanga mawa kokende paina papa ngana kolinga. Blessing, blessing. Merci beaucoup. Bonjour tout le monde. Bonjour. Tobandi live nabiso. Tozo mbanzembo oyo. Ezali toujours par rapport ya enseignement o tozo zwa. Tango bat bazo buka mibeko. Nde bazo mona makambo kokomela bango. Lokola toza biso nonso ba rebelle liboso na Nzambe. Esenge mokolo mokolo. Tozo ngelaka Nzambe. Hallelujah. Kende paina papa. Ngai na kondima mabe nanga. Ngai na koloba na ye papa limbisa mabe nanga. Ngai na koloba na ye lisusu ngai moko nakoki te papa simba bomoi nanga limbisa mabe nanga. Bonjour tout le monde, bonsoir, bon dimanche. Tozwembela Nzambe. Ngai nakokende paina papa ngai nakondima mabe nanga. Ngai nakoloba na ye papa limbisa mabe nanga. Ngai nakoloba na ye lisusu ngai moko nakoki te papa simba bomoi nanga limbisa mabe nanga. Sandra Madame Poupée Nzamba pambola yo. Bonjour Kalele Alberto. Suzanne Shalom. Grady bonjour. Déda la blonde, bonsoir. Wali Jerebendo, shalom. Gaïté. Ya Damien, shalom. Vous avez déjà partagé vidéo. Vous invité Bandeko. Oh, bazana nute ba wana kokota abato banda enseignement na biso. Misala na Yesu. Asopaki makila na ye. Analisama kende paina papa ngai na kondima mabe nanga. Ngai na koloba na ye papa limbisa mabe nanga. Ngai na koloba na ye lisusu ngai moko nakoki te papa simba bomoi nanga limbisa mabe nanga. Ngai nakokende paina papa ngai nakondima mabe nanga. Ngai nakoloba na ye papa limbisa mabe nanga. Ngai nakoloba na ye lisusu ngai moko nakoki te papa simba bomoi nanga limbisa mabe nanga. Amen. Ngai nakokende paina papa ngai nakondima mabe nanga. Ngai nakoloba na ye papa limbisa mabe nanga. Ngai nakoloba na ye lisusu ngai moko nakoki te papa simba bomoi nanga limbisa mabe nanga. Amen.
tozwe banzembo oyo peut pousser biso liboso na Nzambe. Mes frères et sœurs, je vous aime beaucoup. Soyez bénis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Ne paina papa, ngana kondima mabe nanga, ngana koloba na ye papa, limbisa mabe nanga, ngana koloba na ye lisusu, ngai moko nakoki te, papa simba bomoi nanga, limbisa mabe nanga. Paina papa, ngana kondima mabe nanga, ngana koloba na ye papa. Hallelujah. Limbisa, limbisa mabe nanga. Amen. Alléluia. Tozo ko bien na louange, to emba susta mwanzembo moko. O eza vraiment eza adoration. Ezo mema biso liboso na Nzambe. Biro bo bakila biso su nzembo moko leta bandeko babongama bakota. Hallelujah. Nzamba za malamu. Biro tozo zela nzembo moko lisusu. Vraiment bozala béni. Nicole Zulu pambolama, Noé Kitenge pambolama kuna na Hollande. Vraiment bo pambolama bande kwa Hollande nazo présenter bino ba condoléances nangai. Vraiment particulièrement na pesi ba condoléances nanga na mama Louise, mama nanga, mama Leki nanga. Vraiment nazana mawangai pe ensemble na yo koyeba ke to bungisi oya biso yaya, oya biso tantine, oya yo muninga. Mama Blandine, moi si ya papa Frank ise quoi vraiment nazana ba mawa mingi na meki ko luka video na ye oya a souhaita kanga bon anniversaire nazo mona vraiment mawa mingi mama Blandine ise quoi oya tiki biso na Hollande vraiment bande kwa Hollande naza ensemble na bino nazo lela na bino pona ko bungisa ndeko na biso mama Blandine ise quoi oya zalaka moi si ya papa Frank ise quoi vraiment bande kwa Hollande tozo lela ensemble vraiment ezali matanga oyo ke soki vraiment Nzambe apesaki makasi soki apesaki banzela ya kozala na Hollande na ngai kozanga kuna te vraiment tozo lela ensemble Bible lobi plaira avec ceux qui plairent. Ananazalaki mitelengano kinga yosu kolinga okisingai mwana na yo nakopesa na yo nini bona maso yo salelinga nazombisela yo nini pona maso yo salelinga napesa yo nini Yesu nakopesa yo ni pona nyonso ozosalelanga pona nyonso osayelinga kolo nakopesa yo nini na mipesi na ndimi nanga kozala mosali na yo ndenge yo benganga Seigneur naza disponible pona œuvre na yo. Hallelujah. Oh Yesu, biso totingami yo. Kili oye boya kinga, kuna mabenga na salaki, kasi yo Yesu yamba kinga, otanisi bonde, olimbisi mabe na ngai. Kili oye boya kinga, kuna mabenga na salaki, kasi yo Yesu yamba kinga, kisinga ibolingo na yo. Yo linginga mingi, namoni yango na bomo inanga, wananga nazalaki mitelengano, olokotaki ngai osukolinga, yokomisi ngai mosali na yo, nakopesa na yo nini, pona maso yo salelinga, nazongisela yo nini,
pona maso yo saleli ngai napesa yo nini. Alléluia. Bon banda ko partager vidéo na biso kala te tozo kota na enseignement na biso. Lelo ezali suite ya enseignement na biso to bandaki ya désobéissance na ba conséquences nango. Lelo na lakaki to kopesa obéissance na ba bienfait nango. Lisusu te o baki nanga ko bansa lisusu nakomi tumisama lisusu te Yesu baposa nanga posa nanga ezali Nzambe otalisa na mokili oyo yo za Nzambe posa nanga ezali ke Nzambe bato nyonso bayeba yo. Haleluya. Lisa lisusu te posa nanga ezali bato bayebi yo te bayeba yo. Posa nanga ezali Seigneur banguna nanga bazala confondi. Moni yango na bomoi nanga wana nazalaki mitelengano olokotaki ngai yo sukolinga okomisi ngai mwana na yo nakopesa na yo nini pona maso yo saleli ngai nazombisela yo nini pona maso yo saleli ngai napesa yo nini. Samson tozokumisa Nzambe mon fils. Haleluya. Nzambe aza bien na pamboli bino bisika nyonso bozali. Samson pambolama nayebi ke vraiment Nzambe azosalela makama minene. Haleluya. Deda la blonde pambolama wi kobanga te. Nzambe oyo alokota biso, Nzambe oyo andima kolimbisa masumu na biso, Nzambe oyo apesa biso promesse na ye. Nzambe wana kande biso tozopa Bishop Guy Mungala pambolama. Haleluya. Rosalie Muchoko na Bishop Guy boza groupe bozo tala vraiment bo pambolama. Neuda Wiska Elidi Sabwa bo pambolama kike vivi bo pambolami bolimbisa biso lelo mbule beti epesi biso mwa malili ndeko Ismaël Saoudien na Isa Lushiku bo pambolama. Haleluya. Nalingi bino mingi biro bosalanga temps signe plutôt soki air na biso ekoki bandeko pe bozolanda nga boyebisanga soki nakoki nanga kobanda mateya na biso. Haleluya. Alléluia. Nzambe aza bien. Balobi nanga nakoki kobanda tokozongela louange ya Nzambe après les sons na biso. Ndeko Rosalie Muchoko pambolama. Alléluia. Na banda Nzambe aza bien. Vraiment na pamboli bino nyonso na bolingo ya Yesu Masia. Vraiment Nzambe oyo azo benga biso mokona mokolo liboso na ye pona kosalela ye. Vraiment nazana esengo mingi comme tous les jours nazalaka na esengo soki na pusani liboso na bino pona kote ya bino parole de Dieu. Bandeko na ngai esengeli boyeba ke Bible si biso que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Cette vérité n'est autre que la parole de Dieu. Yangwana tozana nyongo ya koyoka liloba na Nzambe parce que à chaque fois tozoka liloba na Nzambe liloba na Nzambe eza ko kangola biso liloba na Nzambe eza ko buka ba montagne liloba na Nzambe ezo sala musala liloba na Nzambe eza ko kangola biso liloba na Nzambe ezali ko mema biso liboso na Nzambe liloba na Nzambe eza ko rappeler biso ke toza ya Nzambe et que esengeli na soto demeurer na bon Nzambe. Mama Kinwa belle sœur na pambolio vraiment liloba na Nzambe eza bien.
yo mutu soko yo kaka liba na nzambe te moyo ozala fermier eza te moyo okonnaître vérité eza te liba na nzambe ezali miroir mpona bomoi na biso mbala mingi totalaka miroir mpo totala epai wapi salite eza na elongi liba na nzambe mpe eza miroir a chaque fois toyokaka liba na nzambe etalisaka biso lolenge nini tozotambola to ndenge nini totambolaki mpo toyeba na kobongisa liba na nzambe ezali médicament pour tout notre corps yango wana esenge na biso toyokaka liba na nzambe yango esenge na biso tolingaka enseignement ya nzambe parce que vérité ya nzambe ezali na kati na liloba nzambe yango moko ezali nzambe vérité ezali nde ye moko nzambe oyo toza kodécouvrir na nzela ya liloba alors nautaki koyebisa bino ke lelo esengelaki na biso tomona oyo ezali le contraire ya désobéissance tomonaki désobéissance na baconséquence nango ndenge nalobaki la fois passée eloko nyonso ezalaka na le contraire nango donc quand on parle de la désobéissance esengeli toyeba ke obéissance mpe ezali halleluya ata soki tongi tolobela orgueil esengeli toyeba ke le contraire ya orgueil ezali humilité donc eloko nyonso ezali na le contraire nango eloko nyonso mpe ezali na ba bienfait nango na ba conséquence nango alors non merci je suis bien bana batulinga so na lingi mai alors esengeli toyeba ke tomonaki désobéissance na ba conséquence nango lelo tokomona obéissance na ba bienfait nango esengeli toyeba ke nazo rappeler ka mwa muke désobéissance ezali tango totosaka liloba na nzambe te désobéissance ezali tango tozobuka mibeko na kati ya mibeko na tozomona ke ezali ba loi ezali ba commandement ezali ba ordre to ba conseil o ba pesa biso na zali liloba esengeli na biso totosa mbala mingi totosaka liloba te mbala mingi torespectaka te nde yango tokomaka badésobéissant eza lokola yo leki olingi korespecte yaya te oza désobéissant yo mpe mobali yo mpe mwasi par exemple olingi kozala soumise epa mobali na yo te eza désobéissance yo mpe mobali ozosala makambo eza contraire na volonté ya nzambe oza omaltraite mwasi na yo ozozwa so ya mwasi na yo te ezali mpe désobéissance na liloba na nzambe donc nyonso oyo tosalaka kolandisama na bavolonté na biso moko ezali désobéissance donc esengeli toyeba ke faire notre propre volonté ezali désobéissance tant tosalaka oyo ezali propre volonté na biso tant tolingaka kose soumettre na mibeko te tant tolingaka kotosa te nde yango ezalaka désobéissance esengeli toyeba ke l'activité principale ya vieil homme ezali la désobéissance vieil homme ezali tango nano yambaki Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur te ozalaki vieil homme donc ozalaki na bomoto ya kala mais ce que esengeli toyeba ke mutu akala mutu nana yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur te activité principale ezali ko désobéir mutu nana yambi Jésus-Christ te mutu nana yepa nzambe te ako désobéir na liloba na nzambe alléluia ako désobéir na mibeko ya nzambe ako désobéir na ba commandement oyo nzambe atia pona bala na ye alors esengeli na biso toyeba ke mbala mingi tosalaka oyo ezali propre volonté na biso ezalaka désobéissance esengeli na biso bana nzambe quelque soit ba situation oyo tozoleka nango esengeli toyeba ke même dans les circonstances difficiles ya bomoi na biso esengeli na biso to résister na diable esengeli na biso to résister na ba puissance ya ténèbres esengeli na biso to maintenir alléluia commandement ya nzambe oyo ezosenga biso ke tozala obéissant alléluia mbala mingi tosekartaka na volonté ya nzambe mbala mingi tosekartaka na chemin ya nzambe mbala mingi tobukaka mibeko ya nzambe esengeli toyeba ke relation na biso na nzambe ekatanaka pourquoi parce que tozalaka badésobéissant pourquoi parce que tozalaka barebelle pourquoi parce que totosaka liloba na nzambe te eza ta ndenge soki ata oza employé quelque part ozotosa barèglement d'ordre intérieur te ozotosa mibeko ya société na bino te to entreprise na bino te ou bien boza na kati ya groupe moko songolo bosala mais boza na ba règlement mais tant yo ozotosa yango te tant yo ozobima na libanda ba règlement oyo bapesa bino okomi désobéissant donc tokoki kokuta na désobéissance na kati ya ba association na kati ya ba société na kati ya mabota même na kati ya bonzambe tant tolandaka Jésus-Christ tant tolandaka nzambe oyo nyonso tosalaka kolandisa ma propre volonté na biso ezalaka désobéissance alléluia alors tomonaki ndenge nini
to perdaka ba bienfait, to perdaka bénédiction dans la désobéissance. Parfois to comme ratio de là ko perdre même grâce à Nzambe to faveur à Nzambe. Mais c'est ne to yebake ceux qui toza na toza obéissant, to remona faveur à Nzambe ko landa biso partout, to remona grâce à Nzambe ko accompagner biso. Dès na pesa kino ba exemple la fois passée que atoza na mboka mupaya, atoza wapi, mais ceux qui oza obéissant, ceux qui oza ko respecter Nzambe, mibe kwa Nzambe, tozo tambola lolenge Nzamba lingi yo tambola, okokuta na faveur à Nzambe partout. Nzamba ko tchaba tu na nzela na yo, kutu naza ko rectifier. Je pense que na lobaka mba un témoignage nanga. Mundele wana ona lobaka que il fallait qu'il y ait la biso 3 pièces et 1 pièce. Na sombaka kutu te. Na ngana zelaki ke atekela ngane fils que pièce moko po ezali kaka foko banana 3 pièces mais ya kabela kinga alinga kutu na futa te. Donc na eko rectifier témoignage nanga na futa ka kutu pelo kwa ngote. Apesa inga mo comme cadeau. Donc c'est que toyeba ke tant oza na faveur à Nzambe makambe kozala polele ata ozaki na ba difficulté quelque part Nzambe akosala ke a rendre makambo un peu facile pour na yo. Pourquoi? Parce que ozo tambo na kobanga Nzambe. Pourquoi? Parce que olingi Nzambe. Pourquoi? Parce que oza ko révérer Nzambe na bomo na yo. Donc tout le monde qui vraiment ezala qui disons désobéissance ndenge et perdaka biso ba bienfait à Nzambe. Alors esenge toyeba ke tant toza ko obéir na liloba na Nzambe, tokokuta na pe na ba bénédiction, tokokuta na pe na ba facilité, tokokuta na faveur, tokokuta na ba grâce moko boye oyo peut-être to mérita kité, tokokuta na makambo moko boye oyo zomona ke batu ba obandaka ko linga yo. Ndeko nanga, so oza motema mabe na kati na yo, oza déjà désobéissant. Yo mutumbimba oza motema mabe otambolaka mabe olingi ko yino olingi ko tonga olingi ko yoka mutute oza déjà désobéissant na loba na Nzambe moyo kuta na faveur Nzambe ko zalate. Alléluia. Alors léo tokomona obéissance surtout tangi loba na Nzambe to yebi biso soke l'orgueil précède la chute mais c'est ne to yebake obéissance et précédaka ba bénédiction Nzambe obéissance et précédaka connaissance ya volonté Nzambe ndeko ta oza obéissant donanga ndoko oko espérer na bénédiction ndonanga yoza obéissante oza ko tambola contrairement na volonté Nzambe oza ko espérer na ba bénédiction ndengeni et c'est que tu ba que obéissance de précédaka ba bénédiction Nzambe. Alors lelo vraiment na ko kota vraiment mingi na ko enseigner parce que ba verset auto otanga awa yango moko déjà ekolobela biso obéissance ezanini et puis ba bienfait na ngweza nini et c'est que tu ba que même église ya lelo to komi désobéissant na quatre église tozo tambola sous selon l'esprit te tozo tambola sous selon la parole de Dieu te to kotisi makambe be na bonzambe na biso alors to bungisi état naturel ya église tozo tambola sous selon l'esprit te même église komi ko tambwisa selon la chair et komi désobéissance yango tozo mona ba miracle zo sala sous te yango tozomona tomona ki l'autre fois natanga ki tangu et la kinga ku tangu nazo méditer sainte ça pesa nga inspiration mususu bomoni tangu Salomon azaki ko sambela pona asala ki dédicace pour l'église alobaki Nzambe nazo sambela yo po nayebi ke bana Israël baza ba désobéissant nayebi ke bana Israël balami ba ko bunga kanzela mais tangu ba ko ya na kati ya temple oyo tangu ba ko belela yo Nzambe yo ko yoka losambo la bango pe ko kangola bango donc tozomona ke église ezali lié moko to na tangu akala ezalaki lié moko oyo tangu muto asali masumu tangu muto asali bosoto aye ko luka Nzambe na kati na église aye ko senga mana ye pa Nzambe na kati na église ezali lié moko oyo Nzambe quelque chose ma be muto asali quelque chose ma faute muto asali mais tant muto azongi aye na kati église aye ko lela Nzambe aye ko la l'église pour senga mana Nzambe Nzamba ko limbisa penza ba ko kitsa loboko na ye mais lelo la plupart des églises ezali sous lié oyo te ba ko ko senga mana Nzambe lelo to komi ko utiliser église lokola ba lié moko oyo tozoki to laksa bilamba na biso tozoki to laksa kitoko na biso tozoki ko sala ba compétition na kati na l'église et komi lié oyo na ba sali Nzambe bango moko ba komi ko lakisa et l'on y balati ba komi ko n'importe quoi l'église à l'élo et perdre peu bon Nzambe nango to bité que nyonso na lobi quelques-unes alors que l'église tant bazo tambola ceux qui tozo tambola na disons selon le Saint-Esprit toko garder état naturel l'église o Nzamba lobaki oyo même to mona ki na prière à Salomon alobaki ke tangu bana na yo ba ko déconner tangu bana no ba ko désobéir mbala nyos ba ndo ya l'église tangu ba ko lela yo Nzambe tangu ba ko senga mawana yo o ko kitisela bango mawa ezaki na kati l'église
Mais les églises, les associés, en tout cas, certaines églises, on va garder encore marche dans le Saint-Esprit. Mais l'église, ils ont sauté. Et tu as dit lié au mutako ko la répatance église nyo so souté et tu as lié au mutako qui peut aller li penza makiti non et comme il y a quelques églises il y a un essengeli to reconnaître et pas y wapi to bungaki et pas y wapi to bebisaki et pas y wapi to bukaki mibeko na biso même pour la marche d'église na biso église ezali lié au temps mutu a monique a sali mabe yemoko akei ko lukanzambe yemoko na kati église pasteur azala te akokende yeboko d'église afukami aleli pe mawanzambe nzambe pa kiseli mawa est-ce que l'église na biso tokoki kozongela bonzambe ndenge nzambe alingaki tokoki kozongela marche na biso na Seigneur et que ba porte église ezala polele et que yo pasteur ozala te mosali ya nzambe azala te mais imondimi ye moko na ndako na ye tango reconnaître kasali mabe akende na église akende kolela mawa na nzambe akende kosenga nzambe moko alimbisa ye parce que ndenge na comprendre ki naki ko relire passage o na ko comprendre que oui. Donc, église oyo Salomon a bondelaki. Ezali kaka pon église wana tango akate ezali l'église nyonso. Donc église ezali lié oyo tango mutu asali mabe akei ko senga nzambe mawana ye akitisela ye. Tozwa normalement église ezali lié oyo mutu esengeli akende ko senga ye moko d'abord mawanzambe ke ko kuta na nzambe na ye. Est-ce que l'église na biso nyonso lelo? Est-ce que ezali lié oyo mutu akoki ko kende ko senga mawana ye moko sans que a passé par le pasteur? Que yemoko penza akei alobi pasteur azala te mais ngai mo na ke na quatre église na kei ko senga mawana nzambe parce que église ezali lié moko ezali déjà dédié na Saint-Esprit de Dieu donc obligatoirement ou bien officiellement Saint-Esprit esengela demeurer na quatre église mutu nyonso na tango alikam na ye na ba difficulté na ye ayebi ke na moment oyo soki na ke église na kokuta na présence ya nzambe pe na ko senga mawana nzambe nzamba ko limbisa ngai esengeli to zongela bonzambe to perdre makambo ebele na kati d'église to perdre alléluia pourquoi parce que to tambolaki na désobéissance lelo l'église mingi koma même balie ya ekobo nazoloba boye à connaissance de cause makambo mingi na yebisaka bino makambo mingi oyo nazoteya bino awa ezali makambo oyo soit nga moko na vivre ngo soit nga moko na moni yango soit na moni yango pe pa ya bato esalami yango bomoni ke chef na teya ka libana nzambe ba témoignage musu na pesaka to maloba musu na pesaka ezalaka puye na conséquence ya oyo nga na yebi pe na mona ndo mwasi ndo mobali lelo église ezotambola susu selon l'esprit saint te tokomi kotambola selon la chair tokomi kotambola église na biso selon la chair. Église mingi komi me balié à rendez-vous. Église mingi komi me balié à je sais pas ya ekobo. Na lobi bongo pourquoi ngai moko naza témoin likambwana. Ndene bisaka bino ke chef nazali ko ya na poto nazo tika église ministère nanga na basali ya nzambe. Basali ya nzambe bi bazali ko sala ekobo na kati ya ministère nanga na yebi yango pourquoi c'est pourquoi je l'ai dit. Na ezali comme na inventé te. Ezali comme na inventé te. Donc, ceux qui n'ont pas dit que pour ça ma place nanga c'est que ils appellent pas battre souper ça la marabongo ti le peso konye ko salama. Si ko yipsanga église oyo bat bazo sala kobo na kati. Nana oya ko senga pardon penza mayoka ye. Nana oya ko senga quelque chose penza mayoka ye. Alléluia. Mais là Nathalie na revoir na relire prière oyo Salomon a salaki na lobia donc église normalement il faut la lire oyo muta ki ko kuta na nzambe na ye. Alléluia. Mais nous sommes les autres, mais la biso soute pourquoi parce que tu désobéis, tu continues ma cambu. Oh, il fallait pas y aller à quatre églises, continue à l'église. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Na lingito ebake obéissance. L'obéissance doit précéder toute espérance. Oh, il y a bénédiction d'onanga. Osa ko espérer bénédiction, osa ko espérer la victoire. Mais c'est nous yeba soko so tamu sama na obéissance. Alléluia. Bobeta maboko pona mona ke bozawana bozoyoka bobeta maboko pona ngai te me pona nzambe beta maboko pona nzambe a se glorifier na kati na live oyo. Alléluia. Nzamba za bien. Alors, to bandi ba verset na biso pona obéissance. To que ne kozwa d'abord na Luc 4. To que kozwa na Luc 4. Tozozwa na Luc 4. Alléluia, nzamba za bien. Na Luc 4. Na Luc 4 na verset 4 tina 9.
Bible Biso. Jésus lui répondit, l'Écriture déclare, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Le diable l'amena plus haut, lui fit voir à un instant tout le royaume de la terre et lui dit, je te donnerai toute cette puissance et la richesse de ce royaume. Tout cela m'a été remis et je peux le donner à qui je veux. Donc, si donc tu te mets à genoux devant moi, tout sera à toi. Jésus lui répondit, l'Écriture déclare, adore le Seigneur ton Dieu et ne rend de culte qu'à lui seul. Le diable le conduit ensuite à Jérusalem, le plaça au sommet du temple et lui dit, si tu es le Fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas. Alléluia. Ah, obéissance ezali d'abord ko respecter liloba na Nzambe, ko respecter libeko Nzambe. Tozomona ke awa Jésus Christ azalaki tenté. Jésus Christ diable amemaki ye pona kotalisa ye ke soki mibwaki na se, soki ogumbameli ngai, soki oadore ngai, nakopesa yo mokili, nakopesa yo nyonso, nakopesa yo puissance, nakopesa yo nyonso ezali ya ngai. Mais Jésus-Christ, connaissant la parole de son Père, aloba ki jamais, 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 mutakoyi ko gumba mela mutute, mutakoyi ko gumba mela nzambe mosusu te, nakoyi ko adorer nzambe mosusu te kaka papa na ngai. Mais lelo à cause ya ko luka bozui, lelo à cause ya ko luka je sais pas ko za lever na ebité d'une manière oyo nzamba lingite, lelo batu babuki bibe kwa nzambe, lelo batu bakomi ko adorer ba faux dieu, lelo batu bakomi ko gumba mela makambu oyo nzamba lingite to sala, lelo to komi ko tambola na nzela oyo nzambe na biso alingaki te. Mais tomoni awa que Jésus-Christ azalaki obéissant même devant le diable. Ndeko mwasi ndo mobile, et ce n'est pas que et ce n'est pas ko demeurer obéissant même devant la situation difficile, même dans les circonstances difficiles, quelle que soit la proposition, nous sommes au monde où il y a biso, on a côté ça biso que ceux qui te saliboye, te kopambwama, ceux qui te saliboye, te rozana succès, ceux qui te saliboye, ceux qui te saliboye. Mais c'est dit yo o yebi nzambe, yo o yebi liloba, et c'est dit otika la ferme na connaissance na nzambe, quel que soit nyonso ba ko la comme proposition, yo ko bima libanda nzambe te, ko désobéir la parole à Dieu te, restez Nanzela ya Nzambe. Ah, tomoni Jésus-Christ. Jésus-Christ azaki Nzambe, mazaki pe na nzoto ya mutu. D'ailleurs, quand tu sors autant na kati ya Bible, Jésus pe abangaki liwa, abangaki ko souffrir. Namoni quelque part, Jésus-Christ est en passe les qui a tout Nzamba lobi Seigneur, abi papa, est-ce qu'on koki ko longola kupo yote. Donc étant que mutu, na nzoto abo mutu, abangaki pe passe, abangaki pe douleur. Mais kobanga ana pe soki azalaki na molimo nzambe te soki azalaki ferme na kati ya boyambi na ye te soki azalaki ye moko nzambe te akoki pe kosede. Mais Jésus asedaki te, madame monaki souffrance, madame monaki pasi, mademeraki. Alléluia. Asedaki te ke o apengwa. Biso malami tozo pengwa, malaboni tozo pengwa, tozo ko désobéir, pona ko luka je sais pas ba bénédiction, pona ko luka je sais pas, ko sala makambo oyo nzamba lingite tozo désobéir ba nzambe, pokaka toza la béni. Mais c'est n'est toyeba ke ba bénédiction oyo utara pa nzambe te e umelaka nango te. Mais balobi bénédiction nzambe e yaka sans pour autant faire suivre autant de chagrin de la Bible. Donc, c'est que la bénédiction nzambe et la disara na ba chagrin te. Mais malami toza ko désobéir, tozo luka ba bénédiction na ndenge na biso moko, tozo luka ba bénédiction, il sera heureusement ba bénédiction, moko za na beaucoup de chagrin. Pourquoi? Parce que aux huit bénédictions, na nzela ya désobéissance, na nzela ya kozanga ko banga nzambe. Alléluia. To me kana ko tanga susu na Matthieu. Dans Matthieu 13, verset 15. Bible bina biso. Car ce peuple est devenu insensible. Ils se sont bouchés les oreilles. Ils ont fermé les yeux. Afin d'empêcher leurs yeux de voir, leurs oreilles d'entendre, leur intelligence de comprendre. Et ainsi, ils ne reviendront pas à moi pour que je les guérisse, dit Dieu. Et, il comme ça son moi, tout bandela, tout temps qu'ils sont dans Matthieu 3:15. Car ce peuple est devenu insensible. Ils se sont bouchés les oreilles.
Ils ont fermé les yeux, afin d'empêcher les yeux de voir, leurs oreilles d'entendre, leur intelligence de comprendre, et ainsi, ils ne reviendront pas à moi pour que je les guérisse, dit Dieu. Awa, Jésus-Christ azoloba, alobi, peuple oyo bakomi insensible, peuple wana, eza biso, tokomi insensible na liloba na Nzambe, tongi su koyoka mibeko te, tongi su koyoka toli te, to boucher matoi na biso poto yoka oyo ezali parole ya Nzambe, to boucher matoi na biso poto yoka oyo ezali conseil, balobi misu na biso, tolingi su kofongola ngo te poto mona, to kangi misu na biso, to boucher matoi na biso, tongi koyoka mutu te, tolingi koyoka te intelligence na biso. Elingi ko comprendre sur ce loko moko te. Pourquoi? Parce que to tambwisami na désobéissance. Pourquoi? Parce que Satan est ko séduire biso. Siko awa Nzamba lobi to boucher matoi na biso, to kangi misu na biso, poto yoka te, poto mona te, afin que je les guérisse. Donc Nzamba zana besoin à guérir biso. Ko guérir awa, ezali kaka te o pona mutu aza malade. Ko guérir awa, Nzamba zana besoin à réparer. Nzamba zana besoin à bongisa mabota. Nzamba zana besoin à guérir même mboka na biso. Tozo le la kaka Congo pasi, tozo le la kaka makambezo ke na nite, mais boyebi masumu boni tozo sana kaka Congo. Nzamba zana besoin to yoka ye, to zongela ye, ko bandana likoloti na se, biso no soto reconnaître que Nzamba za Nzambe, po a guérir mboka na biso, po a guérir mabota na biso, po a bikisa biso. Alléluia. Mais Bible eyebisi awa Nzamba lobi, to kangi matoi na biso, c'est-à-dire quoi? Toza ko yoka mon Dieu, tozo yoka te, tozo mona mon Dieu, tozo mona te. Nzambe zo sala e pasi. Alléluia. Nzambe na biso aza malamu. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Toke sous na Jean 13. Na Jean 13 verset 16 à 17. Bible lobi. Na Jean 13. Na Jean 13 16 à 17. Bible lobi. Jean 13, 16 à 17. Vous m'appelez maître et seigneur, et vous avez raison, car je le suis. Car je le suis. Donc, moi le Seigneur et le maître, je vous ai lavé les pieds. Vous aussi, vous devez vous laver les pieds les uns aux autres. Je vous ai donné un exemple pour que vous agissiez comme je l'ai fait pour vous. Oui, je vous le déclare, c'est la vérité. Un serviteur n'est pas plus grand que son maître, et un envoyé n'est pas plus grand que celui qui l'envoie. Maintenant, vous savez cela, vous serez heureux si vous le mettez en pratique. Nzamba lobi awa. Tokozala ere, ceux qui to tche mibe kwa Nzambe en pratique. Tokozala ere, ceux qui to tche ba commandement Nzambe en pratique. Tokozala ere, ceux qui to tosi lo ba Nzambe. Ndeko masi no mobali. Biloko na biso ekosa ate ke tozala ere. Bozwi na biso ekosa ate ke tozala ere. Eloko ekosa ke tozala ere. Ezali tant tozo tche lo ba Nzambe en pratique. Alléluia. Toke otanga susu na Jean 12. Boli misangai. Na Jean 12, verset 21. Bible lobi na biso. Ils s'approchèrent de Philippe qui était de Bethsaïda en Galilée et lui dirent, Maître, nous désirons voir Jésus. Philippe alla le dire à André. Puis tous deux allèrent le dire à Jésus. Jésus leur répondit, l'heure est maintenant venue où le Fils de Dieu, l'homme, va être élevé à la gloire. Alléluia. Bandona ngai senge toyeba ke Nzambe na biso alingi to obéir ye. Toto sa iloba na Nzambe po tozala ere na kati ya mokili oyo. Nzambe alobi ke obéissance na ye, obéissance na liloba na ye, yango eko précéder ke biso tozala béni. Ndenge moko tomonaka chute na biso ezalaka précédé par l'orgueil, par l'humilité. Mais ce que c'est que ba bénédiction na biso eko yaka soki to tambwisami. Alléluia. Soki to tambwisami na obéissance na Nzambe. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Oh ya bako baka saka la ba yika bako baka saka.
ikoloboko saka baba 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 ikoloboko saka bakobaka sekelebekeya ikoloboko saka baba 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 ikoloboko saka baba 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 ikoloboko saka baba. Alléluia. Nzambe na biso aza malamu, nzambe na biso aza bien. Toke otanga na Jacques 1:25. Na Jacques 1:25, Bible si biso. Voici au contraire un homme qui scrute la loi parfaite, qui donne la liberté, il lui demeure fidèlement attaché et au lieu de l'oublier après l'avoir entendu, il conforme ses actes. Cet homme sera heureux dans tout ce qu'il fait. Ndeko mwasi ndo mobali. Soki oza attaché na loba na Nzambe, soki oza fidèle na loba Nzambe, soki okangami mibeko ya Nzambe, oza ko demeurer fidèlement attaché na loba Nzambe, okozala libre, okozala na liberté. Alléluia. Soki oza kotambwisama conformément na mibeko ya Nzambe, soki oza kotambwisama conformément na baloi oyo Nzambe apesi biso, ndeko nanga bokozala libre, bokozala heureux. Mbalami tozobundisama, toza libre te, tozali parce que tozotambola na désobéissance. Makambo Nzambe alingi tosala, tozosala yango te, ndeko mwasi ndo mobali. Omona ateka tozosambela Nzambe, mais oza kaka ya kokangama. Oza liberté, oza pepelete. Pourquoi? Parce que oza na orgueil, oza na humilité, oza na, je sais pas, oza na ba calomnie. Bien ko benga mi mwana Nzambe, mais oza ko se sentir kaka, ozali liberté. Alléluia. Et senge na biso, tozala na obéissance na liloba ya Nzambe. Toke otanga na Jean 15:10. Nazwaki kaka ba Jean mingi lelo par rapport à liloba oyo. Si vous obéissez à mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, comme moi j'ai obéi aux commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Nzambe alobi na biso awa Jésus Christ alobi soki toza ko obéi na commandement na ye, soki toza ko demeurer na kati ya bolingo na ye, ndenge ye a obéisaki na commandement papa na ye. Alléluia. Commandement Nzambe zaini bolingo. Léo tokomi na haine partout. Ndena oteko ba autrefois tokomi na ba compétition, tokomi na ba jalousie, tokomi na koina na moko o ezanga ta sens. Mais Nzamba lobi commandement na ezali tozala na bolingo, to demeurer na bolingo. Alléluia. Jésus Christ bien que ba nyokola kiye, bien que ba beta kiye, ayina ki bango te. Ngai pe mbami na zosenga ka Nzambe atondisanga na bolingo, atondisanga na bolingo parce que soki bolingo elongwe biso ndo mwasi ndo mobali tokobunga nzela. Alléluia. Nzambe na biso azali bien. Toke kotanga na Job naza na ba verset ebele tokotala o tokoki kotala na Job 36 verset 11. Job 36, verset 11, Bible Sibiso. S'ils veulent écouter et se soumettre à Dieu, ils finiront leur vie dans le plus grand bonheur. Mais s'ils n'écoutent pas, ils devront traverser le couloir de la mort. Ils expireront faute d'avoir compris. Gens de mauvaise foi, ils en veulent à Dieu. Et il ne les appelle pas quand il les emprisonne. Les voilà morts au beau milieu de leur jeunesse. Ils connaissent la fin de jeûne débauchée. Awa Bible lobi, s'ils veulent écouter et se soumettre à Dieu, ils finiront leur vie dans le plus grand bonheur. Oui, Job 36, 11, na sekuna. Awa Bible si biso, soki tolingi koyoka, soki tolingi ko se soumettre na Nzambe, soki tolingi ko se soumettre na mibeko ya Nzambe, Nzamba vi na biso, toko finir vi na biso dans le plus grand bonheur. Do moi si do mobile. Donc tozo comprendre awa ke vie na biso zo dépendre kaka na obéissance à la loi. Vie na biso zo dépendre kaka na obéissance à mibeko ya Nzambe. Vie na biso zo dépendre kaka na kotosa Nzambe. Soki totosi Nzambe, soki totosi no bana Nzambe, ndo moi si do mobile. Bible lobi otoko finir vie na biso na kati na bonheur. De mwasi ndo mobile.
bonheur on a comprendre que ezo uta na biloko tozana ngote c'est que bonheur na biso ezo uta ka pa na nzambe donc eko comprendre que même ba mbongo tozana ngo même ba bozui o tozana ngo yango te ko pesa biso bonheur même kozana biso na poto yango te ko pesa biso bonheur yango te ko pesa biso bonheur bonheur ezali kaka na kati na obéissance bonheur ezali kaka na kotambola na nzambe bonheur ezali kaka na kotosa liloba na nzambe alléluia. Oh, Nzamba za bien. Oh, Jésus-Christ de Nazareth. Toke otanga lisusu na nazo zwa kaka ba verset za peine men donc nazo tirer kaka au sort verset on a monique na koyiko zwa facilement na zui to tangi yango. Toke otanga na Deutéronome 29. Na Deutéronome 29 verset 9 Bible lobi Israélites, vous voici réunis aujourd'hui en présence du Seigneur. Non, Israël, vous voici réunis aujourd'hui en présence du Seigneur votre Dieu. Tout le monde est là, vos chefs et vos dirigeants, vos anciens et vos officiers, vos femmes et vos enfants, et même les étrangers qui vivent parmi vous dans le camp et qui sont chargés de couper du bois ou de puiser de l'eau pour vous. Le Seigneur votre Dieu conclut maintenant une alliance avec vous et vous invite à la confirmer par un serment solennel. Ainsi vous serez son peuple et il sera votre Dieu comme il vous l'a promis vous-même et comme il a juré à vos ancêtres Abraham, Isaac et Jacob. Cette alliance que je vous propose et que je vous invite à confirmer solennellement n'est pas valable pour vous uniquement. Elle concerne non seulement tout homme présent en ces moments, mais devant le Seigneur notre Dieu, mais aussi tous nos descendants qui ne sont pas encore nés à l'ère actuelle. Donc, awa Moïse, azwib sabana Israël, alobi, bino oyo boza réuni liboso ya nzambe na tang oyo. Esenge liboye bake, ko bandana ba konzi na bino, ko bandana ba dirigeant, ko bandana ba chef, ko bandana ba officier nyonso, ko bandana basi na bino, ko bandana bana na biso. Mibeko o nazo pesa bino, même bato baza étranger na kat na bino, même bato baza esclave na kat na bino, même bato bazo kat la bino bakoni, même bato bazo sai la bino. Mibeko na pesi bino, ya kotosa nzambe, soki botosi nzambe. Alléluia. Boyeba alliance o nzamba sena bino ezaka rapona bino oyo boza awa sikote ezaka rapona bino oyo boza réuni awa te mais soki botosi nzambe alliance oyo nzamba zo sana bino ekozala pona bino même pona bana na bino même pona bato nanu babotami te ndeko mwasi ndo mobali soki yo zotosa nzambe lo esengo yeba ke alliance o nzamba kosala na yo ezaka pona yo oza présenté mais alliance wana ko continuer même na bana ya bana na yo même libota na yo bako vivre loboko ya nzambe ndo mwasi na eko comprendre par ici que mbala mingi bakoko na biso mingi batambwisamaka na désobéissance tozomona ba conséquences ko kita même na bakoko na bango tilelo et puis soki baluki elongi ya nzambe te ba conséquences wana eko continuer même pona batu oyo na babotami te comme pe batu oyo bazotambwa na obéissance nzambe azosala na bango alliance de façon que ata bango baza te bakoko na bango bakomonaka bolamu ya nzambe. Pourquoi? Parce que nzambe akosala na bango alliance. Na eko mona ngo pe nazo comprendre ngo naza ko préparer maté ya moko eza ko laksa biso destiné na biso pezo taisa biso ba famille ni oto uti biloko ni to hérité na ba famille na biso ba conséquences ni tozo kutana ngo na ba bienfait ni tozo kutana ngo ko landisama na ba famille oto uti na mabota na biso na ba koko na biso naza ko tanga parole de Dieu naza ko bongisa maté ya wana to ko kangola mape to ko découvrir pourquoi makambo mingi ezo komela biso na vie na biso. Ndeko mwasi neko comprendre que alliance oyo nzambe asala na bakoko na bato ba obéissa ye yango ezosala ke libota na ezosala kaka beni mais bato babuka mibeko ya nzambe asala ke akata bondeko na bango yango bokomona ke certaines familles ezokuta na ba problème certaines familles na ba difficulté. Pourquoi? Parce que ko banda bakoko na bango mingi batosaka yo banzambe talon nzambe akataka bondeko na bango. Awa tomoni Moïse azwi sabana Israël lobi soki botosi lo bana nzambe soki botosi commandement on azopesa bino de la part de Dieu nzamba ko sala alliance na ko banda même na batu oyo baza sikoyo na oyo nanu babota mite na oyo bakobota maka bako vivre alliance nzambe. Alléluia. Nazo mona makamu mingi ezosama na ba famille mingi
ezali ba conséquences mususu ba koko na bango mususu ba senga ka bolimbisa masumu te alors kiti mususu pe ba o ba sala bolamu nzamba asali ke alliance o asalaka na bato batambolaka malamu na ba famille yango tozomona ke ezokita au moins la famille mususu baza béni tant que tu es fort na bango te ba koko na bango ba salaka bango bolamu moko bo alors ekiti famille mususu bazobuka ba conséquences ba koko na bango mususu balonaka mabe alors bazwaka basengaka nzambe pardon te yango moni ba famille mingi eza ba difficulté moko boye ndo nanga nazo découvrir on a kati na parole de Dieu pe nazo mona makambo na ko sala même na ba famille mususu nzambe azolinga ko teya biso ali ko fongola biso misu poto comprendre d'où viennent nos difficultés, d'où viennent nos souffrances. Et puis nzambe azolinga ko teya biso aussi d'où viennent nos bénédictions. Donc moi si toza intérêt à obéir na nzambe po ata sima na biso ba koko na biso bazala pe bien. Alléluia. Nzamba malam. Babi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Cette vérité, c'est la parole de Dieu. Alléluia. Alléluia. To héritera kaka oyo mingi to zuna ba famille na biso. To zali pe fourri makamzi zo comme ezali pe conséquences to ezali ba bienfait oyo wuti na ba famille na biso. Ceux qui famille zo na désobéissance. Bakoko to bana bakobuka kaka désobéissance soki famille ezolona bolamu nzambe akosala ke famille na ebuka kaka ba bénédiction. Alléluia. Nzamba za bien. Oh là là, n'eko comprendre que tant nzambe alobelaki na Nathan pona David ke yebisa Nathan yebisa David lokwa ya sali boye atosinga ite famille na ye eko continue toujours ka ko vivre bon mona te ba famille mususu ezaka na ba problème famille mususu ezaka na ba problème mususu ezolandisama na likamoko koko na bango asalaka. Alléluia. Mais si vous biso mtoyebi nzambe esenge tozala na connaissance ya liloba nzambe po toluka délivrance famille mususu bayoka na akate lelo babongisi lobi babebisi lelo babongisi lobi babebisi il faut totala bakoko na biso batamwisamaka ndeni na kati na famille nini renyaka na famille. Alléluia. Likolo ya désobéissance à mutu moko ekoyi ko influencer toute une génération. Likolo pe ya obéissance moko ekoyi pe ko influencer pe toute une génération. Mais si quoi gloire à Dieu oyo biso ba otozo découvrir no banzambe et seigneur na biso to réparer. Alléluia. Oh nzamba za bien. Nzamba za vraiment malamu mingi. Oh yabako bakasaka bababa. Et seigneur to ebake obéissance à nzambe yango nde e caractérisaka marche na biso selon le Saint-Esprit de Dieu. Yango nde salaka ke tokuta na ba comment on appelle ça na ba bénédiction nzambe. Ceux qui ozo tamba na désobéissance, ozo kotsa malédiction, ozo kotsa botutu. Famille mususu ko la désobéissance à mutu moko. Bako pamba na bango na mbongo, bako pamba na bango na nyonso. Mais bako kuta na kana ba chagrin na ba difficulté na ba makambo moko donc ozo na kaka ezo tia vie na bango kaka na ba désordre. Mais famille mususu Nicolas obéissance kaka mutu moko. Omona ke bazana bango kaka bien. Bazwa te bazana kimia. Bazwa te bazana sengo. Mais bino bato bozwa kabutu pe moyi. Bino bato bozwa bo pambwama. Mais bozona kaka malgré ba bénédiction. Bozaka na kimia te. Bozaka na sengo te. Bozaka na ba na ebité. Difficulté si difficulté. Ba réunion malgré bozo sa be fort. Ezo si il faut tozonga na source. Donc moi si na côté ya bino Nzamba salinga grâce ya ko découvrir ba matéya oyo nzamba salinga grâce ya ko découvrir ba réalité musu na kati na Bible poto yeba et pas wapi to uti ni les a ko entraîner ba difficulté na vie na biso ni les a ko entraîner haine na ba famille ni les a ko entraîner ba compétition na famille ni les a ko entraîner bo kabwani na famille ceux qui yonanga to sosolité ata to sambeli faut to yeba source. Alléluia, poto kata ba lien, poto kata to nuka to réparer, et pas ba koko na biso ba baby saka, et pas ba boti na biso ba baby saka. Alléluia. Oh nzamba za bien. Mais comment on a que ba désobéissance mingi, yango ekotisi ba problème na ba famille. Yo anga les autres tambo no bien, mais désobéissance mo ke utaki quelque part. Et ce n'est pas réparé en go. Alléluia. Nanzana liloba. Nzambe na biso zali les réparateurs de brèche. Et si ka muta ko bongisa te nzamba bongisaka. Soki kaka yo reconnaître vérité, soki kaka yo reconnaître, soki kaka yo vu connaissance. Alléluia. Mais to utu otanga na premier verset na tanga ki Bible lobi.
bakangi matoi na bango po bayoka te, bakangi miso na bango po bamona makambo ezoleka na kati ya bandako na bino, makambo ezoleka na bafamille na bino, boza na miso me bozolinga kaka komona te, bozo comprendre kaka te, bozo comprendre kaka te. Alléluia. Ce n'est pas moi qui le dis, c'est la parole de Dieu. Alléluia. Oh, nzambe na biso azabi naza tema na ba verset belé na zwa qui par-ci par-là, na zwa batena tanga nini na loba nini. Alors, toke kotanga na Deutéronome 28 na 1 na 8. Na Deutéronome 28 1 na 8 Bible bi na biso exactement ebele mais na zwa kaka o exact clé. Si vous obéissez fidèlement au Seigneur votre Dieu, si vous veillez à mettre en pratique tous les commandements que je vous communique aujourd'hui de sa part, alors il fera de vous la première de toutes les nations de la terre. Et il vous comblera de bienfaits que voici. Il bénira ceux qui habitent les villes et ceux qui habitent la campagne. Il vous accordera de nombreux enfants et d'abondantes récoltes. Il accroîtra vos troupeaux de bœufs, de moutons et de chèvres. Il remplira vos corbeilles de fruits et vos pétrins de farine. Il vous bénira dans toutes les circonstances de votre existence. Alléluia. Lorsque des ennemis vous attaqueront, le Seigneur vous donnera la victoire sur eux. S'ils arrivent par un seul chemin, ils enfuiront devant vous par sept chemins différents. Le Seigneur votre Dieu protégera tout ce que vous aurez amassé dans vos greniers. Il fera prospérer tout ce que vous entreprendrez. Oui, il vous comblera de bienfaits dans le pays qu'il vous accordera. De moi, c'est de mon bail. Attends na poto place aux ali balobi ako accorder biso ba bienfait na ba pays o ya kopesa biso oza na Amérique oza na besoin nzamba pambola yo nde na lobaki la fois passée quel que soit mboka o ozali sengelo ye ba nzambe ne mta permettre ozala wana nde onanga sengelo te ba nyoso malabe utaka pa nzambe lelo batu mingi ba bosani lolenge ni ba koma ki na ba poto ndenge mtouté kotanga la fois passée bana Égypte babosana ki nzambe oya kangola ki bango na Égypte babosana ki lolenge ni nzambe abimisa ki bango na Égypte amemi bango na bamboka oya ngai komema bango amemi bango na banzela oya ngai komema bango ba désobéir na loba na nzambe nzambe alaka ki bango ba bénédiction mais tout au long ya nzela na bango tout au long ya marche na bango babunga ki nzambe babosani lolenge ni nzamba saki ke po babima bango na babima na Égypte. Toyebi ba difficulté nini oyo bana Israël bakutaki na kati na Égypte. Toyebi ba fléau nini oyo nzambe a tiaki na Égypte pour permettre Pharaon abimisa bana na kati na Égypte. Parce que nzambe yemo pende to bakaka tout concours obéissait qui aime Dieu oui. Nzambe yemo ko andisaki motema ya Pharaon pour alakisa ye ba miracle na ye pour abimisa bana Israël. Bana Israël ba mona ki ba fléau nyonso oyo nzambe atiaki na kati na Israël na Égypte plutôt ezaki ba démarche oyo nzambe asaki po abimisa bango na Égypte po amema bango na terre promise nzela nzambe asaki ke bana Israël bakutanaki pe na binemi mais nzambe abundelaki bango ti malgré ba difficulté mingi bakufaki na kati na nzela mais nzambe asaki ke ko ezaki promesse na ye bakoma na terre promise bakomaki eza ndenge moko na yo na ngai ndeko na nga ebele boza na poto bobosani ba démarche nini bosalaki po bozala na poto bobosani ba pasi boni batu basala po bozala na poto bobosani lolenge ni nzambe abundelaki bino po bozala na poto bokomi na poto bolobi nzambe lisusu te bobosani place bouti bobosani ba démarche bokomi un grand vers nzambe bokomi même un grand vers bateau ba mema bino na ba poto bokomi même un grand devant bateau yo ba bunda po bozala na poto bokomi ben grand même na ba pasteur o ba sambela po na bino bolobi te tokomi déjà na poto tokoki nyonso ekoki mais nzambe alingi nzambe azo rappeler bana Israël alobi bobosani nyonso oyo bokutaki nango na Égypte po ngai nzambe na comme ça nous na terre promise. Mais nzamba lobi malgré bobosani yango mais nzamba za nzambe alingi kaka bozongela ye bana Israël babosanaki ebela ba fléau o nzamba sopaki na Égypte pour kaka kangola bango ndoko nanga obosani ba prière à délivrance o basaela yo obosani ba démarche o batu basaela yo olobi no na komi na poto ekoki
Mais nous sommes entraînés par des difficultés. Donc, il y a moyen de comprendre que la vie est bloquée. Ma camouine est marché parce que tu es désobéissant, tu es ingrat. Tu n'est pas wapi to outil. Donc, moi, c'est le mot. Nzamba zo senga ebelete, nzamba zo senga kaka reconnaissance na parole na ye, nzamba zo senga kaka toza la reconnaissance, totala epai wapi to outil, ba difficulté nini. Misusu ba bosani ba nzela nini ba zwaki po ba koma na poto. Misusu ba oui, balobi balobaka nini touche même na Rome, oui c'est vrai. Mais ko bosana te lo ndenge ni yokomi na Rome ango. Po ceux qui ont bosani ba difficulté oyo kutana ki na nzela, ceux qui ont bosani ba démarche nous sociale qui moi on a la obéissance exacte moi on a la reconnaissance pas nzambe exacte on ko ba désobéissant on ko tambwisa bomo ina yo ndongo zo tambwisa wana on mona ke makambu mingi ko za la bloquer ndo moi si obéissance ezali ezali pe ko za la reconnaissance obéissance ezali ko za la humble obéissance ezali nini ko tambwa na ko banga nzambe to komona nzambe te nzambe to komona ekaka à travers ba humain nzambe to komona ekaka à travers ba acte tozo poser nzambe to komona ekaka à travers reconnaissance. Alléluia. Ndo nanga mbalani yo komaka ingrat oyiba nzela boni yo blokaka omoni parce que nzamba lobi soki toza même pas fidèle toza même pas reconnaissant na makambo amike bon ya minene nde to la reconnaissant ezali désobéissance. Alléluia. Alléluia. Tobosani. Banzela nini tozwaki. Tobosani ba difficulté nous tokutana ki nango. Tobosani ba effort oyo batu basalaki. Pona yonanga peut-être oza la place oyo zali. Olobi te na komi nanga mwana poto, te ekoki nango, na si na komi pe papa nga moko, na komi pe mama nga moko, na komi responsable na famille nanga, na komi responsable na ndaku nanga. Obosani be foro batu basalela yo. Alléluia. Yanga tozo kutana ba difficulté. Tozo kutana ba difficulté. Alléluia. Dena lobaki la fois passée, kolia komela ezali kaka yango te bénédiction o nzamba pesi biso. Nzamba limina nzela obéissance, to mona susu ya minene, nde o mwasi. Okoza pe okomino na poto moza pe na besoin faveur. Mais au moment de faveur en Zambé ndengeni ceux qui osent reconnaissant au moment de faveur en Zambé ndengeni ceux qui osent désobéissant au moment de faveur en Zambé ndengeni ceux qui osent ingrat tant que c'est on te dans na poto ata na poto ango tout ça besoin to pambo amati. Alléluia. Bana Israël ba koma ki na bango pe na terre promise parce que zaki nzambe ndalinga ki zaki vont en Zambé mais basaki 40 ans. Okozwana yo poza na poto okobonga na yo partout zali même na Congo wapi ozwana yo mais avec beaucoup de difficultés okomisi ba promesse on nzamba ngaki osala na yo difficile pourquoi parce que o traîner na désobéissance o traîner na misala mabe yo sala bana Israël ba koma ki na bango pe na terre promise mais après combien d'années mais na plan nzambe ezaki kaka peut-être 40 jours oui to repambo manabiso mais avec beaucoup de difficultés. On peut atteindre notre objectif dans oyo ligi ou atteindre la poto mais avec beaucoup de difficultés. Yango nzamba zo na biso lelo to obéir parce que albi to za na kati ya bonheur ezali kimia ndeko nanga bonheur ezali sécurité bonheur ezali faveur ndeko nanga yi. Toza besoin faveur en Zambé so ikara tozo tambwa na kobanga Nzambe so ikara toza reconnaissant ne fils kata ne loko moko malamu o bat basaela biso. Alléluia. Netinga ngana zaka très reconnaissante. Ngai na koza ke ata mutu asela na bolamu mais soki ata komi ko se comporter mabe ata komi mabe na kozonga sima na kokita kaka pona bolamu moko ya saela kingai. Parce que balobi esengeli malamu e dominer mabe mais soki to komi kotika mabe dominer bolamu ndeko toza ku ya Nzambe te ata tobeli Nzambe. Alléluia. Oh Nzamba za bien. Toke kotanga na zaba verset belé na koma kiango kaka bongo totanga nanu na Apocalypse 2 totanga na Apocalypse 2 Apocalypse 2 na verset 5 Bible lobi Apocalypse 2 verset 5 Bible lobi na biso
De quelle hauteur tu es tombé? Prends-en conscience, change d'attitude et agis comme tu l'as fait au commencement. Si tu refuses de changer, je viendrai à toi et j'enlèverai ta lampe de sa place. Eh Seigneur, pardon. De quelle hauteur tu es tombé? Prends-en conscience, change d'attitude et agis comme tu l'as fait au commencement. Si tu refuses de changer, je viendrai à toi et j'enlèverai la lampe de sa place. Parole du Seigneur. Nzamba moni ke to komi borgeye. Nzamba moni ke to mati tellement trop to ke likolo makasi. Alléluia. Yango nzamba lobi awa. De quelle hauteur tu es tombé? Donc tala hauteur oyo uti nango tala oyo ekweso na se balobi zwa conscience. Change d'attitude et agis comme tu l'as fait au commencement. Ndeko. Nzamba zo senga biso to zongela na attitude to zaki nango ya kala. Tous voient conscience. On m'a dit tellement trop, ok likolo trop. Pour monique au komaki, oui au komaki. Nzamba lobi. Changer attitude na yo. Zoa conscience. Alléluia. Banda ko reconnaître no ba aya solo ata sa kinga mabeme likambo eza pona ye. En tout cas ata sa kinga mabe mais en tout cas na mona ki pe bolamu na nzela na ye. Ata sa kinga mabe mais après tout to vandaka bien. Nzamba lobi, tous voient conscience. Babi to changer attitude et agir comme tu l'as fait au commencement. De au moins si no mobile. To banda ko agir, to banda ko agir au confiance. Mais écoutez le côté. Zongela respect. Zongela considération. Zongela considération. Nabato yo manqué considération. Zala reconnaissant. Nabato oh yo komaki na bango ingrat. Zongela kosala malamu, changer attitude na yo. Et kokoute yo no côté, o konte ko to fongo la banzela na yo. Nzamba lobi awa. Changer. Je viendrai à toi et j'enlèverai la lampe de sa place. C'est-à-dire quoi? Moi mon cœur yo za nango wana soko changer attitude na yo te. Nzamba lobi akoya kolongola ngo na place o ezali. Ndo moi si. Balobi obéissance c'est précédaka ba bénédiction. Orgueil est précédaka chute. To reconnaître tous wa conscience. Et pas iwa pito kwei, et pas iwa pito bungi nzela. Ndo moi si ndo mobile, toza na besoin to pambwama, toza na besoin to la béni, toza na besoin nzela to kuta na faveur nzambe. Nzamba lobi zwa conscience. Tomati tellement trop likola borgay na biso. Tomati tellement trop likola koyeba na biso. Tomati tellement trop likola ba connaissance na biso. Nzamba lobi to changer attitude na biso. De père kaya kolongola mwa mwinda oye peli na place nango. Ndo moi si nzamba bangi saranga na maloba na ye. Ndo moi si soko mikiti si oza zoba te. Ceux qui reconnaître pas yo ou tu oza zoba te, mais ozo reconnaître parce que ni ko tosa yo banzambe parce que on a besoin nzamba pambola yo. Alléluia. Parce que on a besoin mwinda oye peli na ndako na yo et demeurer allumé. Soko oza humble, eza buzoba te. Alléluia. Tozo bosa n'est pas yo to outil. Tozo bosa na tozo mona kaka place tozo kende. Mais place tozo kende za ngo pembeni. Mais komi mwa musika. Parce que to komi ben gras. Parce que to ni ko to sate. Alléluia. Oh merci Seigneur. L'hôpital nazo bonde là. Oh nzamba pesa nga ba message moko ya révolution na bin nzambe molimo na yo pardon. Alléluia. Oh Seigneur Jésus. Ozo mona ko bongi. Ozo mona ko koki. Mais nzamba zo bakena no koki talbi kita mwa mke. Zala reconnaissant mwa mke. Alléluia. Parole ebangi senga makasi. Toke otanga na Apocalypse 22. Ngai na lingaka do ngai nga komikitisa makasi. Na linga komikitisa makasi. Alléluia. Alléluia. Bon bête l'anzame maboko se bozo sepela na parole yo pour na continuer. Alléluia. Ce n'est pas moi qui parle. Alléluia, c'est le Saint-Esprit qui parle à moi. Oh, merci Seigneur. Toke otanga na Apocalypse 22 verset 12. Apocalypse 22 verset 12 totangi yango Bible lobi écoute dit Jésus. Au moins la Bible lobi dit Jésus donc c'est Jésus qui parle.
je viens bientôt. J'apporterai avec moi la récompense à donner à chacun selon ce qu'il aura fait. Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Heureux ceux qui lavent leurs vêtements et qui ont ainsi le droit de manger le fruit de l'arbre de la vie et d'entrer par les portes dans la ville. Alléluia. Alléluia. Nzamba lobi. Oh Jésus-Christ. Alobi, il vient bientôt. Akomema, avec la récompense à donner, alléluia, à chacun selon ce qu'il aura fait. Nzamba kopesa sa récompense na mutu selon oya kosala. Ndonanga. Tant yozo commettre ba acte moko lobi, ata na sali no kene wat, azala bongo, Yesu sunani. Oui. Ya ko vanda na ye parce que azane lokote. Mais Nzambe nyoso tozo sala, atanga ina zote ya bino nazo zwa par nanga. Nyoso onga pe nazo sala, na yebi ke Nzambe pa ko futa ngai selon onga na ko sala. Yo pe o ko futa ma selon o yozo sala. Do mwasi, to salilo ba Nzambe. To banga Nzambe. Obéissance c'est ça na ba bienfait nango. Désobéissance pesa na ba conséquences nango. Alléluia. Oh Nzamba za bien. To no tanga na Ézéchiel. Bible est tellement vaste que to soukara karate o Nzamba lobi, je suis la tête et non la queue. Oui, tu es la tête et non la queue. Mais pourquoi on m'appelle la tête en moi un principe? Alléluia. Toke otanga na Ézéchiel 36 verset 36 et verset 26 à 27. Bible lobi Ézéchiel 36 verset 26 à 27. Bible lobi, je vous donnerai un cœur nouveau, je mettrai en vous un esprit nouveau, j'enlèverai votre cœur insensible comme une pierre. Et je le remplacerai par un cœur réceptif. Un cœur réceptif, c'est un cœur qui reçoit. Un cœur où ils ont recevoir mibe kwa Nzambe. Un cœur où ils ont yamba loba na Nzambe. Toza na motema libanga te. Oyoki molingo tiangwa pratique te. Nzamba lobi. Je le remplacerai par un cœur réceptif. Tozo mona awa mot réception. Tozo mona awa verbe recevoir. Nzamba kopesa biso motema oyo ezo recevoir. Motema oyo ezo yamba. Oyo ezo yoka pe ezo yamba. Ndeko mwasi ndo mobali. Tozala sensible. Nzamba bi tozala insensible te. Ndenga na ute kotanga kuna balobi. Tozala matoi me to boucher ngo po to yoka vérité te. Alléluia. Nzamba a besoin de cette alobi, je mettrai en vous mon esprit et je vous rendrai ainsi capable d'obéir à mes lois. Nzamba lobi akotia molimo na kati na biso pour rendre biso capable d'obéir na midoko na so moni mutato sarate aza molimo Nzambe te. So moni mutaza oten aza molimo Nzambe te. Mais Nzamba lobi awa akotia molimo na kati na biso pour rendre motema na biso réceptif, pour rendre biso capable ya ko recevoir pe akotia en pratique o ezali liloba na ye to betela Nzambe maboko na ngi bo betela Nzambe maboko. Alléluia. Nzamba za bien. Oh merci Seigneur. Nzambe na biso aza malamu mingi. Molimo santu nde ko sala ke tozala capable ya ko recevoir pe to tia en pratique o ezali loba na Nzambe. Molimo Nzambe nde ko rendre biso capable ya ko zala obéissant. So moni mutato sarate, so moni mutaza orgueilleux, so ki mutazo mona ke ya koka nde onanga aza na molimo Nzambe te. Mais Nzamba lobi awa ako rendre biso capable na nzela molimo santu na ye po to kita quand même. To kita. Alléluia. Oui, évidemment, les gens battu ba botama orgueilleux, les gens battu ba botama na lolendo, mais ceux qui osent na Nzambe, molimo santo ko buka yo, akokomisa yo capable ya kozala humble. Molimo santo nde bukaka, molimo santo nde tayaka, molimo santo nde pesaka la forme qui plaît à Dieu. Alléluia. Biso no soto kokaka te. Ezabina makamsusu otozo kokate menanza molimo santo to komi kokango pourquoi parce que molimo santo azo buka biso parce que to mitiki disponible pas Saint-Esprit abuka biso ndonanga tant sozo ka kosala pe ba makamwa malamu poso kokate mais senga Saint-Esprit na kacha bosola buka yo
Alléluia. Molimo santu azana pona ko buka biso. Alléluia. Ceux qui disent Nzambe, ils ont buka ba montagne, ils ont buka ba blocage. Pourquoi pas buka orgueil aux anango? Pourquoi pas buka ingratitude aux anango? Pourquoi pas buka ba comportement mabe aux anango? Alléluia. Oh, Nzamba va bien. Alors, vraiment, la baki désobéissance, plutôt obéissance, et ça, na roté, on peut mingi mais na kolinga plutôt to sambela, na kacha ba verset biblique, oh, na zwaki, pona, to bon de la Nzambe. Alléluia. Biro, bo chef, ta mwanze momoko, poto kota la prière. Léo, na zo souki sa na matéa, oh, ya obéissance, to bandaki na désobéissance, na lisunya molimo santu, na zo préparer matéa moko, pona to mona, ba famille ni to uti, bamboka nini to uti borgine na biso o eza kosala ke e perturber ba destinée na biso e perturber makambo oyo Nzambe alingi ko salela biso bo partager vidéo pour la gloire à Nzambe. Alléluia. Tozo mbanzemo o avant tokota na prière. Alléluia. Nzamba sa bien. Biro boche ya biso nzembo. Témoignage ya mungwa. Témoignage ya mungwa na ebite Nzamba zo pesa ngana nzela te. Eza na ngona munoko nanga ai koko bima na ngota sikoyo. Mais Nzamba zo pesa ngana nzela te. Nalia ba mungwa ebele. Nalia ba mungwa ebele na mela ba bidon ba l'huile. Na mela ba l'huile la simba wana ba 5 litres. Alléluia. Tozo mbanzembo biso nyonso. Alléluia. Tozo mbanzembo avant tokota na prière. Amen. Tozo mbanzembo. Na mingi namoni yango na bomoi nanga wana nazalaki mitelengano lokotaki ngai osukoli nga okomisi ngai mwana na yo pesa na yo nini pona maso yo saleli ngai nazongisela yo nini pona maso yo salelinga. Tozoembela Nzambe. Nzambe alingi biso. Nazomona ngolu ya Nzambe na bomoi nanga mokolo na mokolo. Yesu oyo. Bolingo oza nango mpo na nga namoni yango mpa mutu moko te na mokili oyo. Yesu. Tozoembela Nzambe. Kili oyo eboyaki nga mpona mabenga nasalaki kasi yo Yesu yambaki nga otalisinga bolingo. Ndona nga mutu moko aza parfait na mokili aza te lisuma moke ata ya monene mpa Nzambe ezalaka te ata pardon oyo ça va ata lisuma moke oyo ozosala ozo néglige wana eza mabe yango Nzambe abwakaki yo sikoyo to reconnaître ke toza basu kozala masumu oyo bazolobela awa eza kaka te ke oyo oza ndoki opumbwaki wena oboma motu te ata soki otongaka eza lisumu ata soki oza ingrat eza lisumu soki mpe oza lolendo eza lisumu soki mpe oza moto akanda eza lisumu neti nga naza moto akanda makasi me nayebi ke nakanda wana nakitaka toujours mais sikoyo bien fait na nga na bake Nzambe ata nasiliki nalobaka mbala moko apres natikalaka soki babani pepele nasilikaka me nabomba akanda te eza mpe kaka lisumu salelinga sela yo nini pona maso yo salelinga ndeko na ngai Nzambe alingi biso soki ozongeli ye Nzambe akotia na nzela na yo bafavere akotia na nzela na yo batu akotia na nzela na yo bafamille akotia na nzela na yo oyo nyonso yo ozoluka.
Alléluia. Oui, Noëlla nazara matata mais na bonzambe. Ba prophète bazalaka matata parce que bazalaka mal compris. Prophète ils sont azomona makambu to azoma makambu. Tango bat bazo yoka ete ou bien azana likambo oyo nzamba azotalisa ye siko batu mususu tango bazo comprendre te nde yango esaka ke bal ba ke prophète aza matata mais eza matata na ndenga kimotea mabe te eza matata na ndenge ya kisatan te matata parce que prophète engaka kotelema selon ndenge nzamba ayebisi ye. Eza na prophète mo na kati na Bible bazali kolinga ye te. Pourquoi? Parce que à chaque fois ye azali koya soki batuni ba prophète nyoso makambu ye azali toujours ka koloba makambu contraire na ba prophète mususu. Siko bazali koloba te ye te ya loba te ye soka lobi aloba kaka mabe mais azali koloba mabe te abali koloba makambu oyo nzamba azali koloba na ye. Siko bato ba préféraka mutu oyo ata azokosa to azoba makambu moko oyo esepesi bango nde yango wana balobaka ba prophète mingi bazaka mal compris mais eza matata te eza ke prophète azoba makambu selon ke molimo santo azoyebisa ye. Alléluia. J'espère qu'on comprend Noëlla. Sanayo nini pona maso yo salelinga nazongisela yo nini pona maso yo salelinga napesa yo nini. Alléluia. Napesa yo nini Seigneur nazongisela yo nini pona maso zo sailanga mokolo na mokolo. Merci pour la grâce na yo, merci pour la faveur na yo, merci pour la bitumbozo longisanga mokolo na mokolo. Merci Seigneur pour tozo confondre banguna nanga. Merci Seigneur mon Dieu mon roi pour te nyoso loba Seigneur pour nanga nazo mona ngo kokokisa parce que zali nzambe. Alléluia. Tozo banzembo yo, tozo zala déjà liboso pour na kobondela. Nzembo ezo mema biso na prière. Yolinginga mingi namoni yango na bomoi nanga nazalaki mitelengano olokotaki ngai yo sukolinga okomisi ngai mwana na yo nakopesa na yo nini pona maso yo salelinga nazongisela yo nini pona maso yo salelinga nazongisela yo nini. Ndeko pesa nzambe merci pona nyoso asaleli yo nyoso yo za nango eza pona nzambe. Pesa nzambe merci soki oza na bomo eza pona nzambe. Alléluia. Soki oza stable eza pona nzambe. Pambola nzambe. Nakopesa na yo nini pona maso yo salelinga lisela yo nini pona maso yo sale. Eh Yesu merci pour kangola ngai. Maso yo salelinga nazongisela yo nini pona maso yo salelinga. Amen. Oh Jésus-Christ. Des fois nazaka ataso nazo sambela nazo kanisa makambo ebele na lelaka na bakanzambe na uti no mosika. Alléluia. Tongi to bondela nzambe. Alléluia. Biro ebi nanga toyemba nzembo après to continue ba prière. Merci Damos. Tozo gumba mbela nzambe. Ndeko toza ko bondela banzembo oyo toza déjà na kati ya présence nzambe. Yo nanga esika yo zali gumba mbela nzambe. Toza na prière déjà. Loba oyo koki koloba pona honneur nzambe. Loba oyo koki koloba pona gloire nzambe. Oyo nyonso nzambe asalela yo leka na kokumisa ye ke na koeleve ye.
Alléluia. Alléluia. Oh, merci Seigneur. Oui, Seigneur, Malamini Nazaraki ingrate envers yo. Malamini, Seigneur, mon Dieu, mon roi, Nazaraki désagréable liboso na yo. Mais na eko comprendre Nazaraki loba, papa. Et Seigneur, nangana zonge la yo. Et Seigneur, na tosa yo, papa. Yo loba ki nangai, na sakola. O loba ki nangai, Seigneur, mon Dieu, mon roi, na chama boko na babeli. Malamini, baneko tina na chama boko na babeli, Nazaraki ko sala ngote. Malamini, baneko bangai na sakola. Malamini, na yoka yo ko bangai makambu, mais Nazaraki ko sala ba doute. Na eko comprendre que Seigneur, mon Dieu, mon roi, Nazaraki fait désobéissance. Alléluia. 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 Oh, merci Seigneur. Tozo bonde là. Oh Seigneur, pardonne mes péchés. Efface mes transgressions, papa. Purifie-moi de toute iniquité, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Tu as dit dans ta parole, dans 1 Jean 1,9, si je confesse mes péchés, tu es juste et fidèle pour me les pardonner et pour me purifier de toute iniquité, Seigneur. Pardonne-moi. Alléluia. Je reconnais mes fautes. David a David a dit, oui, je reconnais mes fautes. Je reconnais ma faute. Je reconnais mon tort. Seigneur, mon Dieu, mon roi. Je reconnais ma faute. Je reconnais mes torts. Seigneur, pardonne-moi. Pardonne-moi, Seigneur. Alléluia. Namilimo. Olobi, oya reconnaître ma benaye. A senga pardon panzambe. Ndeko, so moni mutazolo bake yaza sans lisumu, azape rebelle, azape désobéissant. Je reconnais que Mbayami Nzambe natambwisa ki pe bomo inangai ezaki ko sepesa yo te. Papa, je reconnais mes torts. Pardonne-moi, Seigneur. Ndeko, kende ko reconnaître ma bunga na yo. Ezali enseignement otozwa ki ya désobéissance pe na obéissance. Tomoni ke mbala mingi bana Israël bazali kokuta na bitumba po batambisa bomo na ba na désobéissance. Ndeko yo pe otambisa ki bomo na désobéissance. Ingratitude na yo ezape désobéissance. Kozanga humilité ezape désobéissance. Alléluia. Kotonga kochola kokosela batu makambo ezape désobéissance. Alléluia. Seigneur, je reconnais ma faute. Senga maana nzambe likolo na yo. Mona yo. Konzi ya milimo. Nzambe yonde mokonzi ya milimo. Toye liboso na yo, papa. Kangola biso, yoka biso mawa, délivre-nous du mal, papa. Alléluia. Zamba za bien, wane zaki premier sujet na carte d'adoration. Alléluia. Toke ko bonde la siko nzambe, kotalisa ke obéissance à nzambe, yangonde me marabiso na ba bénédiction. Obéissance à nzambe, yangonde. Alléluia. Et accompagné à la bénédiction, na bomo et na biso. Toke ko tanga na Exode 33, verset 13. Alléluia. Dans Exode 33, verset 13, Bible lobi, eh bien, puisque j'ai ta faveur, fais-moi connaître tes intentions. Ainsi, je te connaîtrai vraiment et je bénéficierai pleinement de ta faveur. Alléluia. N'oublie pas que ce peuple, c'est le tien. Awa tozomona ndenge toujours Moïse azali kosambela pour la bana Israël. Azali kosambela alobi Seigneur, eh bien, puisque j'ai ta faveur, fais-moi connaître tes intentions. Donc moi si no moba.
oza na faveur en Nzambe, senga Nzambe a fait connaître yo bentention na ye, senga Nzambe a fait connaître yo ba loi na ye. Tant soupe obunga kanzela po oyeba kino bentention Nzambe te. Mais lelo comprendre que makambo mungi ezo sala mela yo parce que oyeba ki bentention Nzambe te. Lokwa to sengi Nzambe pardon, Nzamba limbisi biso, loba Nzambe asala ke oyeba bentention na ye, oyeba volonté na ye, oyeba mibeko na ye po o bénéficier pleinement la faveur na ye. To bonde na kombo na ye, soit alléluia. Papa, na ye kosenga na moya lelo, na lingi na connaître Seigneur, bentention na yo, na lingi na yeba Seigneur mon Dieu mon roi, o ezali mibeko na yo, mbala mingi nazali kotamisa bomo ina ngai, peut-être po na yeba ki balwa na yo vraiment malamu te, mais lelo na sosoli ke obéissance na liloba na yo, yango eko accompagner ba bénédiction na vie na ngai. Nzambe, na sengi molimo na yo, a sosoli sangai, po na comprendre, o ezali bentention na yo, na comprendre, nini yo linginga na sala, na comprendre, lo lenge ni yo linginga na tambola, pour ma bénédiction na yo et accompagner nga na kombo na Yesu. Alléluia. Toke otanga na psaume 119. Na psaume 119 verset 132 à 133. Bible biso awa komana na 132 tu na 133. Je bois avidement tes paroles, car j'ai la passion de tes commandements. Tourne-toi vers moi, accorde-moi ton appui. Alléluia. Que ton message me rende plein d'assurance, ne laisse aucun malin me dominer. Psaume 119, verset 132, à 133. Bible le dit, tourne-toi vers moi, accorde-moi ton appui, comme tu l'as décidé. Pour ceux qui t'aiment, que ton message me rende plein d'assurance. Ne laisse aucun malin me dominer. De moi si de mobile, que de ko bonde na Nzambe, a se tourner vers yo, a accorder yo appui na ye. Nzambe a salake, liloba na ye, message na ye, oyo yo ki na pokwa lelo, oyo yo ki na moya lelo, e pesa yo assurance, ya ko yeba ke, soki yo tosi Nzambe, Nzamba kozala na yo, senga Nzambe, mabe moko e dominer yo te, ndenge na sambela ki l'autre fois, tous à la vaincu par le mal, mais plutôt, bisoto vaincre le mal par le bien. De comment si dans mobile, senga kenzambe, asala ke yo longa mabe domine yo te, orgueil domine yo te. De comment si dans mobile, senga nzambe asala pina yo, kolandi sama liloba oyo ki na moya lelo, kolandi sama liloba oyo ki na pokwa na lelo, kolandi sama message oyo ki na pokwa lelo, loba na nzamba sunga yo, pote yo za mtako sa malam, mabe bima na kacha motema na yo, lolende bima na kacha motema na yo. Hallelujah. Pote Nzambe asa na yo bikamwa na ye, to bondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Seigneur mon Dieu mon roi, na yo ki loba na moya lelo papa na tei bandeko na nga, ngai mo pe na mitei, ngai mo pe na tambola ki mabe, ngai mo pe na tambola ka mabe, mendenga na tei bandeko na nga, ngai mo pe na mitei, ngai mo pe na zui par na nga, ezaka ka bango te baza bat mabe, ngai pe na za mutu mabe, yango to reconnaissa ki liboso na yo, biso soke toza basumuki, yango tozo senga, kolandisa na matea oyo pesi biso, to sengi Seigneur mon Dieu mon roi, o sunga biso, to tambola lolenge yo ngi to tambola, Nzambe talisa biso tension na yo, talisa biso epai wapi tozo kwesa mokona mokolo, po to bongisa, po Seigneur mon Dieu mon roi, to vivre le boko na yo, to vivre grâce na yo, na ba vie na biso, po to mona ba bénédiction na yo, ko accompagner biso Père de gloire, na kombo na Yesu. Alléluia. Toke otanga na psaume toujours 119, tomati sikoyo na psaume na verset 33 na 34, tozo ke na kosukisa o ezali programme na biso ya lelo. Na psaume 119 verset 33-34, Bible lobi, montre-moi Seigneur la voie que je dois suivre et je m'y engagerai jusqu'au bout. Babi nanga 10 minutes. Lelo bureau nyonso eza vraiment wana mutu na mutu azo pesanga o ezali instruction. Donc il a dit abi nanga na 10 minutes. Montre-moi Seigneur la voie que je dois suivre et je m'y engagerai jusqu'au bout. Fais-moi comprendre ta loi et je la suivrai. Je m'y appliquerai de tout mon cœur. Donc, to senga na Nzambe, Alléluia. Allah ki sabiso, nzela nini to senga esengena biso kolanda, nzela nini esengena biso kotambola. Des fois pe, toza na besoin Nzamba talisa biso, batu nini esengena to vanda na bango.
Des fois, si on vend la peine à Batamabe, on tambo na Batamabe, on copier bango. Banzela oya kolanda, ezali pe banzela ya batu oto ko vanda na bango. Banani baza ba camarade na yo, banani yo kabolaka na bango journée na yo, banani yo betaka na bango masolo. Alléluia. Ezali pe eloko oti senge to senga na Nzambe, atinda na nzela na biso, bato malamu, bato bazo banga Nzambe, Nzambe atindela biso les amis pieds, bato ba banga ka Nzambe, bato ba pesaka ba conseil ma bete, bato oyo tanga ba moni o macho matia po ba biso te ndeko kita mwa muke. Eza pe voya Nzambe. To senga na Nzambe, haleluya. Atalisa biso nzela ni tokoki kolanda banani esenge to vanda na bango quelque part na ekteso ezaka na somme ni yango je ne m'assieds pas au milieu des méchants ndonanga soko vanda ka na milieu ba méchants soko vanda ka na milieu ba batongaka soko vanda ka na milieu ba kritikaka a force koyoka yo po banda kotonga ndo masi ndo mobali esenge Nzambe alakisa biso pe bato nini esenge to tambwa na bango bato nini esenge to zana to tenir na bango compagnie bato malamu bato babanga ka Nzambe. Alléluia. Tout ce que la voie à suivre. Seigneur mon Dieu, mon roi. Nasengi Seigneur. Otali sangai. Quel chemin, quelle voie je dois suivre, Seigneur mon Dieu, mon roi. Nako se engager dans nzela wana. Nako to sa nzela wana. Laki sanga banani baza ba camarade nangai. Laki sanga banani bazo tambwa ko nako banga yo. Seigneur, nalingi bato malamu. O ba komema implice na bomo inangai. Na boyi bato mabe. O ba roya ko réduire. O ba roya ko longola. O yo si o pesingai. Seigneur mon Dieu, mon roi. Nalingi na zala. Associé na bato malamu. Nalingi na zala associé. Na bato bazo banga yo Nzambe. Nalingi na zala. Lisanga na bato oyo. Bako memanga lisusu. Bako pusanga lisusu. Liboso ya Nzambe. Liboso na yo papa. Alléluia. Nalingi na tambola. Ensemble na batu oyo bakoyebisa ngai mama Sylvie place o kei mabe place o mati mingi kita mena boyi ko tambola na nzela moko na batu oyo baza ko betela nga maboko tangu yozo sepela te na boyi na tambola na batu oyo bazo poussa nga davantage na koma na lolendo to na koma un grand na vie nanga o Nzambe nangi ko tambola na nzela oyo ezo banga yo Nzambe na kombo na Yesu bana na ngai baza na ba camarade malam bana na ngai bavanda lisanga na ba méchanté bana na ngai baza la compagnie na batu malam bato bayebi yo Nzambe bato o bakomema implice na bomoi na bango na nzela ya bonzambe mobali na ngai atambwa na bato malamu. Seigneur mon Dieu mon roi. Alléluia. Na bandi ministère na ngasko to bandi ko sambela parce que to komi na suka. Alléluia. Oh Père de gloire, Père de bonté, Papa na kombo na Yesu Masia, nazo bondela, pona bandeko basi pe mibali, oh banandi matea na poko lelo, Nzambe la kisa bango, zelani bakoki ko tambola, la kisa bango, zelani bakoki ko kende, la kisa bango, banani bakoki ko tambola na bango. Seigneur mon Dieu mon roi, na lingi na tambola, na lingi bandeko basi pe mibali ba tambola, na batu oyo, bazo mema implice na bomo na bango, na batu oyo bazo mema implice na musana bango. Papa ba ono so ba yaka na zana biso, pona ko détruire biso, to pona ko détruire misana na biso. Nzambe longola bango na zana biso. Papa ko sa te to kuta na batu mabe, na kombo na Yesu Masia. Papa na bonde pona mobile nanga, pambola mobile nanga, pesa e ba camarade malam, pesa e ba conseiller malam, pesa mobile nanga, batu o ba ko sunga ye, pote a exceller na musana ye, batu ba ko ya ko détruire musana mobile nanga, batu ba ko ya ko bebisa misana mobile nanga. Nzambe longola bango na zana mobile nanga, na kombo na Yesu. Nzambe pesa nga ba camarade malam, pesa nga ba ndinga mi malam, o ba ko sunga ngai, o ba ko poussa ngai kende toujours liboso na zana na yo, ba bazo soutenir ministère o bandeko yo pesa ngai. Seigneur mon Dieu mon roi, pambola bango, papa na pamboli yo lobi oko pambola, ba bazo pambola biso, papa na pamboli bandeko nyonso, o bazo ba malam pour la biso, de loin ou de près, et pa bango bazali, Nzambe nga na yebite, yo yebi bango, Seigneur o yebi ndaku moko, esika bazo ba malam pour na bana yo, Nzambe kena ko pambola bango, o nyosa zo pambola bana yo, Nzambe pambola mabota bana Nzambe, pambola misala bana Nzambe fuluka, yo lobi oya ko toselo bana yo, oko pesa bango succès, Nzambe pesa succès, na bato baza ko ndima yo, na bato baza ko obéir yo, misala bango pambwama, balona pe babuka, batonga pe bavana bandaku na bango, na kombo na Yesu. Oh Seigneur mon Dieu mon roi, ton esprit est sur moi, ndengo tchaki molimo na yo, likone Ezekiel, olobaki Ezekiel, atala mikuwa, pe otuli Ezekiel, est-ce que mikuwa oyo kozwa vie, Ezekiel alobi, Nzambe yo moko yebi, pe
ebisaki na Ezekiel a prophétisé likolo na mikuwa o ezanga ki vie papa na kombo na Yesu naza ko sakola soki nazali servante na yo soki nazali mosakoli na yo molimo na yo o ezali likolo na nga onction na yo o tia na kati na nga nzambe na lola naza ko prophétiser likolo na bana na yo Seigneur mon Dieu mon roi o aza malade bika na kombo na Yesu o nyonso amonaki ko kauka na ndako na ye na nzana liloba Seigneur mon Dieu mon roi ozali capable ko pambola Seigneur mon Dieu mon roi na kati na désert alléluia obibisaki mai na kati ya libanga pona agara mela obibisaki mai wana non pona Agar mobibisaki mai wana pona Ismaël azalaki mwana Abraham azalaki na alliance ya Abraham yosaki alliance na Abraham olobaki ko pambola descendance ya Abraham Seigneur mon Dieu mon roi pambola bana na yo pona alliance na yo Seigneur mon Dieu mon roi pona alliance yo sananga pona ministère oyo pesanga yo lobaki Sylvie na tiema loba na mnoko na yo na bengi yo pona ko pambola na bengi yo pona ko sakola Yesu pona alliance oyo pesanga naza ko tatola liboso na yo pona honneur na yo nzambe soko salite batu bakoyeba te nzambe ya lola pambola mutu nyonso oyo aza na kati na live oyo aza malade ya bika faveur na yo nzambe succès na yo nzambe elanda ba o bazotosa yo na kombo na Yesu nzambe yo lobaki na ngai mokolo na nzambe la pona batu mokolo na tia maboko na babeli bakobika Seigneur mon Dieu mon roi loboko neza mkusete pona kobikisa nga nazali awa me loboko na yo eza partout na yebi ke Seigneur mon Dieu mon roi loboko na yo eza likola maboko na nga Seigneur mon Dieu mon roi ndenge na tie maboko na nga likolo ndenge na étendre maboko na nga maboko na yo eza na sima Seigneur mon Dieu mon roi ba malade ba bika o baza na passe na motema baza la soulager o baza na passe na mkongo bo bika o baza na passe na makolo bo bika Seigneur mon Dieu mon roi nazo sakola Seigneur ezali ngai te ezali molimo na yo na kati na nga ba malade ba bika ba o bayebi o te bayeba yo nzambe ba o baza na motema ndirsi baza la Seigneur mon Dieu mon roi ba bukisama nazala liloba na yo ebimaka pona ko buka ba montagne liloba na yo ebimaka pona ko briser ba roc Seigneur mon Dieu mon roi o azana motema libanga motema ne buka na sikoyo e banda ko koma un cœur nouveau Seigneur mon Dieu mon roi na kombo na Yesu soko sele ki Ezekiel ozali le même Dieu o changeate ozali nzambe ba prophète nzambe yo ndo pesanga ministère oyo yo ndo pesanga vision o pesanga provision soki molimo na yo esaka likolo Ezekiel molimo wana yango peso sa likolo na nga nzambe yo changeaka te biso nde bato to changeaka biso nde bato zaka désobéissant Seigneur mon Dieu mon roi nga na tosi liloba na yo na moya lelo na pokwa lelo na bondeli pona bana yo olobi na pambola Seigneur mon Dieu na pamboli olobi obengi ngai pona ko proclamer une année de grâce Seigneur mon Dieu mon roi grâce na yo likolo mabota bana nzambe na kombo na Yesu alléluia oh ya baba ikoloboko saka baba Seigneur mon Dieu mon roi soki okosala bana yo ezali pona ngai te ezali pona kombo na yo soki okobeni bana yo eza pona ngai te c'est pour ta gloire soki okosala bana yo ezali pour ton honneur soki okosala bana yo ezali pona gloire ya kombo na yo bana bakotatola ngai te ngai nazali instrument ya pamba oyo ningi ko utiliser pona ko pambola peuple na yo Seigneur le temps est venu o se glorifier na ministère oyo pesa ngai nzambe olakanga makama minene nazana ministère oyo nzambe le moment est venu oh Seigneur mon Dieu mon roi et Seigneur na ose glorifier na likabo yo pesanga ba malade ba bika au nom puissant de Jésus ba malade ba bika oh yakaba baba ikoloboko saka baba ikoloboko saka baba ikoloboko saka baba oh nzambe alola alléluia. Oh merci Seigneur. Nazobela moto na yo et que ne ko bebisa misala ténèbres moto na yo et que ne ko bebisa oh nyosa monguna na kati bandaku na biso moto na yo nzambe ikala bakoba kasaka que ton fait Seigneur protège tes enfants moto na yo et protéger bana yo moto na yo et couvrir mabota bana nzambe moto na yo et couvrir ndaku nanga moto na yo et couvrir libota nanga oh nyosa kwa na kati ndaku nanga na ndenga molili a se
retrouva koti na kati ya moto na yo ekabako bakasaka moto na yo nzambe moto na yo nzambe Yesu nani yango ko se tenir liboso ya moto na yo Seigneur mon Dieu mon roi moto na yo consumer banguna nanga moto na yo consumer banguna na kombo na Yesu ebebisa misala ya ténèbres moto na yo nzambe ebebisa ba œuvre nyonso yabaka papa oya bata misala mabe na kombo na Yesu Seigneur moto na yo okabaka saka alléluia gloire à toi Seigneur. Oh merci Seigneur Dieu tout puissant alléluia papa zwa kembo zwanguya yabaka baba santa ezana bato basanti moto na kati bandako ndeko so yoki chaleur moko so bimela yo ko banga te présence ya nzambe na kati na yo alléluia nazana ko dibisa makenza azoko sala okabaka saka baba ikoloboko saka baba yabako baka saka la bakundelebeke saka baba ikoloboko saka baba yondoloboko saka Seigneur mon Dieu mon roi ngana senga na za mosai na yo te ngana senga na za mosako na yo te yo moko sepela ki selon plan na yo ke ngai na za compter parmi ba prophète na yo ke ngai na za compter parmi ba serviteur na yo nzambe lokwa yo moko pesa nga vision yo moko pesi provision yo moko kokisa maloba na yo na yebi ko nzambe za nzambe alliance na yebi ko zali nzambe alliance yo saka alliance na Abraham osaka alliance na Jérémie osaka alliance na Ezekiel osaka alliance na basako na yo osala pe alliance na ngai olobaki na ngai Sylvie na bengi yo pona ko abattre pona ko démolir pe pona ko tonga Yesu Masia sala bikamwa nzambe ya basakoli ke na ko sala na mona yo ko sala na mona yo ko sala oh Jésus tu es le même alléluia. Oh, gloire à toi, Seigneur. Baoba yebi ote bae ba nzambe. Baoba za mitema libanga nzambe. Liloba na yo ebuka mabanga na kati ya mitema na bango. Pesa bango un cœur nouveau. Nanzala molimo na yo. Bango pe bakoma bana nzambe. Bango pe bakoma baba na kosalela yo. Bango pe bandimela yo. Yo lobi tozala matoi, mais toza koyoka te. Nzambe molimo na yo. Eke no kofongola matoi ya bana yo. Tango bazoka liloba, ba yoka Seigneur mon Dieu, bazala insensibilité, mais bakoma sensible na nguya molimo santu na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Papa na bondeli yo pona bandeko nyonso balandi live oyo na bondeli yo pona mabota bana nzambe na bondeli yo pona ba oyo bakoya kokota sima pona koyoka mate ya nzambe pambola bango na pamboli basali ya nzambe na yo oyo yo pona na kati ya mokili oyo tinda bazosala na kati na solo nzambe mimonisa na kati ya basali ya nzambe mimonisa Seigneur mon Dieu mon roi na bato bazotosa yo na bato bazotosa voix na yo Seigneur mon Dieu mon roi tokokaka kaka te mais to reconnaître que nzambe esengeli na biso toyoka yo nzambe biso tondimi yoka yo sala ya minene na kokamwa na bomo ya bana nzambe sala ya minene na kokamwa na mabota basali ya nzambe sala ya minene na kokamwa na bakonza mboka na biso sala ya minene na kokamwa na kati ya gouvernement na biso Seigneur mon Dieu mon roi délivrance na ya mboka na biso eza ko dépendre d'abord na délivrance na biso batu na yo soki yo délivrer biso soki yo délivrer mutu moko nde tokomona Congo ko délivrer nzambe tozongeli yo banda ko délivrer biso banda ko délivrer mitema na biso banda ko délivrer Seigneur mon Dieu mon roi mutu moko que soit mboka azali banda ko délivrer Seigneur pote mboka na biso ekangwama pote to kangwama pote mabota ekangwama na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus alléluia. Papa zwa kembo zwanguya dans le nom puissant de Jésus-Christ nous avons ainsi prié. Amen amen amen. Alléluia to beteli nzambe maboko betela nzambe maboko vraiment soki tozo bonde la boye des fois tu vas ko perdre ba temps parce que ministère nanga eza d'abord intercession donc soki tu bandi ko kumba ba prière boye na live tobosa na peut-être ba air mususu yango sengeli na biso kaka totosaka vraiment nzambe alola aza malamu mingi nzambe alola azosala biso minene na kokamwa nzambe alola alingi ko réparer biso parce que ezali le réparateur de brèche donc nzambe akumisama nzambe asanjolama to nazasi tokomi na suka air na biso soki koki nazali soki tokomi na biso kabwana haleluya. Vraiment bo pambolama nazo saluer bandeko Sylvie Nami pambolama Erekoki, ok. Putuki la pambolama, Master Fifi Luvengika, pambolama, ya Damienne, pambolama, nazopesa bambote, Noelangiama, pambolama, au nom de Jésus-Christ, Noéline Kitenge, pambolama, Griffin Temo, pambolama, Blandine Onya, Episco, Balagizi, bo pambolama, Mama Kinwa, pambolama, au nom de Jésus. Yayon de kwazo ya bongama pona koyamba ndeko na yo haleluya nzamba lola pambo la biso nyonso
Papa Dom Tokito, pambolama kuna na lile. Pambolama. Alléluia. Babi na ere koki, bo partager vidéo pour la gloire en Nzambe. Bo pambolama bino nyonso na lingi bino mingi na lisungi ya Nzambe ndeko Isabelle Boleba tokokutana mercredi pour une nouvelle leçon et un nouveau naibite nini Nzambe nga pesa biso tokokutana pour la nouvelle leçon tokokutana pour na mateya sika tokokutana pour na toyeba nini Nzambe ali kopambola biso. Merci ma belle sœur. Alléluia. Bon recevoir bénédiction na bino. Ezalaki ngai te, des fois ezaka ngai te. Donc des fois na santaka pena ke na bimi na kati na nga na santama ke molimo sko akoti na kati na nga. Vraiment mami Chanel pambolama. Bye bye. Bozala béni. Tisi adep c'est pambolama. Vraiment na lingi bino mingi. Restez bénis, restez bénis. Au nom de Jésus-Christ. Wali Gervais nouveau pambolama. Mama Makila pambolama kuna na Bruxelles. Bo pambolama. Amen. Alingi bino mingi tokokutana mercredi na lisungi ya Yesu Masia. Bye bye, bye bye.